S'abonner massivement ekosala nga bien. Lola memeli bino ba news ya Prisca, bomona Prisca musapi kaka boye, misapi ezotepatepa kaka boye, abi akomi femme mariée désormais. Eh mama Prisca abi oyo aza ba nerf solide te, kotala no video na ye te mpo na tension aboyi na ye. Voilà, naza mpe na video mosusu, membre moko ya famille ya mobali alobi kaka na kati ya video oyo. En tout cas eza kaka pasi. Martha aza escroc moko balado, donc moyibi moko non bomona te, mais tomoni yango déjà. Nazotia bino bavideo, bolanda video jusqu'à la fin, bokoyoka makambo ya oloba, bokomona mpe bavideo ya Priska ndenge azotia mosapi kaka boye, mosapi likolo, alobi désormais akomi engagé, akomi ya Martin. Désormais. Très cher internaute, comme tosololaki nde tolobaki nyonso ndenge voilà, surprise ya Priska Kamichel ezalaka artiste. Bomoni ye moko Priska alobi désormais, désormais akomi madame, désormais akomi ema monene. Tokoloba nini? Priska ye moko déjà ndenge aza na, aza grande fille, aza grande dame déjà, esi acomprendre makambo ebele, aza mpe mwasi amoni esi akoki mpe na libala. Kala bamama biso kala banda okende libala 13 14, esi akende, akende bime mpa baparent, bala akende. Donc voilà, toza ebele toloba te. Yango wana nde namemela bino lelo, bomona ye moko azoloba désormais akomi engagé, akomi ya bato. Donc rien à dire. Lelo tozala na kaka mpona koconsommer video, biso toza kaka mpona kotala kaka bavideo so batindeli biso mpe toye kolakisa bino, parce que motu moko te tolingi te motu moko akosa biso. Donc ye moko aza en forme, abelaki, azongi na ye normal, abi atelemi na ye, aza mwana moke, aza mafuta nano na nzoto. Donc Martin akokangele banzela na ye te. Atelemi, bomoni ye na mosapi, aza na bague te, aza na bague te. Na video oyo bozomona sikoyo ezoleka, aza na bague te na mosapi. Donc c'est ça, voilà, yango wana namemela bino lelo, botala bavideo ya Priska mpe boyoka membre moko ya famille na bango ndenge azopesa mpe bapoint de vue na ye, azoloba mpe makambo ya Martin. Français Martin lokola avandaka na Hollande, kutu ay bamboka mosusu aye nde balobaka. Martin sikoyo avandaka na Hollande, avanda mpe na Belgique. Balobi azwi papier moko ya mapa ya boulangerie. Babi tala, Martin ake na papier ya mapa, ake kopesa Priska. Priska kuna kosimbaka papier ya mapa, azoba kuna papier ya divorce, nzoka nde papier ya commande ya mapa. Martin, mpona nini okoki kosala makambo ya boye, makambo ya soni ya boye? Vraiment, lobi bazofinga bana poto. Omoni, omoni babitide oyo Martin ozalaka nango, okendaka kokosa basi na Kinshasa. Omoni turo nde obimi na écran, eza Nzambe. On se moque pas de Dieu. Bandeko, boyoka vie ya Martin oyo bandeko na ye balobi. Soki toza na ras-le-bol, soki papa na biso aleki na média, félicitation, tolembi. Martin, makambo osali biso, tokoloba mabe mpona oteme. Osali makambo lokola bavoyou, mais yo oza responsable. Yango na ocomprendre nde papa no na badire na ye alobi abondelaka yo mingi na vie. Yango Martin, oza ta na respect na baparent na yo te. Ta nde baofinga baparent no. Presque azwi audace ya bandeko nde bafinga baparent na yo, mpo yo moko okendaka kofinga baparent na yo, yo moko ofingaka mwasi no ya ndako. Bandeko, mwasi wana Martin bozomona aza orpheline. Bandeko, akufela papa na mama depuis mwana moke. Aya soki epa noko na poto, yo moko oyebi kaka vie na ye ezalaki mpe facile te. Amipesa na Nzambe, aza na église moko asambelaka. Bomoni Martin, Martin azalaka na fille moko na Belgique, babalanaka mpe baboti bana mibale. Martin mobulu, alingi kovandisa nzoto na ye ya kimobali calme te, akota wa abima wa. Donc lokola moto moko abungisa makanisi to abungisa eloko moko boye alukaka. Martin soki akomi, Martin faut que délivrance. Babi soki akomi kaka mwasi na mwasi moko na ndako, makanisi nde ekomi libanda. Amona camarade ya mwasi te, amona ngungi pese te, atombaka ne amoureux pambapamba. Bokeba na mibali oyo baza discipline te na kotombaka baamoureux pambapamba. Soki mpe aza amoureux déçu, toyebi te. Bandeko, Martin asala nini? Ndenge bozomona Martin na mwasi wana na Belgique, baboti bana mibale. Soki basalaka nini, bakabwani. Balobi akoki kozala mpe azalaki mwasi ya bikolo. Famille endimi Martin ata famille yango ba famille mosusu balinga buzoba ata encore bangala bato baokasa Martin moto aza na 5 parcelle papa na ye moto aza na 5 parcelle eh, Martin nde aza mwana ya liboso bandeko lokola ye Martin lokola ye Martin famille endimelaki ye bongo bana mibale Martin ezala pose papa asali mingi na vie aluki boza na 5 parcelle azotia motema na mwana ne ya liboso azotia motema mpe ye couple na ye na mama mama ya ba Martin Leo elepa bakabwana te babota bango soki 7 Love a long lasting matte lip color. Martin poto Martin atikali kobengisa ata ndeko ne moko te me baza awa ebele bana ba mama leki bana ba tata leki bato baza mpenza ebele Martin bato ya poto mpe balobaka buzoba ya Martin na Kinshasa papa azomela Martin aye alakisi bango mwasi alobi na bango kenda obala en Hollande ba mama leki ba tata leki kote ya botata bomama oyo baza na poto bake kobala mwana mwasi wana Belita soki na tangi malamu te me Belita babali Belita wana boyoka version Belita wana abota bana misato ya liboso akoki kozala mpe ba 13 ans 14 ans asi akoli asi akoli balobi Benita wana supporte Martin libala oyo bozomona eza ya voile ezalaki nanu ya voile te ezalaki kaka dot baye kobala Belita Belita baboti bana Martin kindumba Martin amona moto te Martin eza première fois te Martin aye kokima ka ba coup de foudre aye komona mwasi mosusu na babi wana azalaki entre chroniqueuse to fille moko ya théâtre mais ayebana te ou soit chroniqueuse donc Martin aza wana so afungoli YouTube na ye soki donc aza lokola obsédé sexuel au fait nde ba expliquer soki avandi mosala kaka kotala makolo ya bana théâtre kotala banzoto na bango eza mpe koexcite akende donc akende kobala en tout cas eza maladie akoki kozala obsédé sexuel eh, il faut bakende basoigne ye eza maladie eza ye te soki omoni ata motu na ye eza malamu te ale martin alongoli makolo na ye wana ake kobala fi wana wana bazaka na belita ake kobala fi wana na congo Tango abali fille wana wana ye na Belita babalani te wana mukanda ne eza vide aosakana kaka na ba fille na na nationalité hollandaise ake kobala fille wana na Congo bandeko amema fille wana papa moto atinda yo na poto ata eloko moko te osepelisa papa Amema fille wana na poto famille egangi Belita aleli na bana misatu wana baza mike Martin akimi ndako ka ndenge asalaka na mwasi wana liboso atikali na bana mibale Martin akimi kwatulu kwatu bakovanda na basi na Belita alelaka akota prière mabondeli asambelaka kaka orpheline ya bato Martin azwi mwasi wana bake France. Bozoyoka alongwe Belgique ake France. Ba savourer bolingo. Ba savourer bolingo. Fi wana ntango azwi mikanda epa Martin akimi. Atikala koboya Martin. Martin azongi mikuwa nde bozomona ndenge aza na Prisca wana azalaka moto ya monene azongi mikuwa na menkoso benkuwa na menkoso babi otala Martin te lokola singa guitare ya guitare Martin akonda abeba nzuluka mama akomi kotinda bato babondela ye Belita oyo ya monela pasteur pe babelita alobi en tout cas biso topekisa libala na bino te mais soki yo olingi o oh, pardon babi afukamaka belita na ko honore mama bana na nga cette fois-ci mariage yango omoni martin azongaki na ndako ntango azongaki na ndako baprépara mariage wana pendant 2 ans bazo prépare mariage Benita akomi susu kolamba aza mwasi mabe te nde Martin bomonaki musuni wana na teinture wana bomoni wana ayaki ya kokonda lokola moto abela kwashi.